Allô, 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 téléphone. C'est bien moi, Gelor Boussole Black Panther 612. Donc, mingi mingi tolandaka ma référence TV. Yango nde masolo, donc mingi mingi na ndenge euti na lola, tobongola mitema wawa lialia na bolaima e aleyaka, totala biloko ya ralenti tokos e ma référence sur 5 sur 5. Bazwi occasion ya kotuna oyo yango te. Ezalaka nini banda oyo bato nyonso, même bino bato F Victime, okoka kocréer mpe ata rencontre moko na commune mosusu, mais kaka bino na bino? Banda ezalaka nini ekulaka entre bino na bino? Ndenge na kati mwa ndambo eza nango juste ndenge balobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Bandal, au fait, mpo na ngai eza kaka commune na kati ya bacommune nyonso eza na Kinshasa, mais Bandal eza bakolo nango balingaka yango. Donc nakoki koloba eza lumière. Bandal eza commune lumière mpona bakolo nango nanu, et puis mpona bato oyo baza en dehors ya Bandal, bango kote baza na tour na bango, bazomona Bandal eza nini fe. Donc mpona biso eza commune lumière, mais mpona baoyo baza ya Bandal te, bango bayebi, ntango batalaka, bamona, bayebi Bandal eza nini. Mais à un certain moment, bino mo bosantaka mpe ke edérangeaka? Non, ekoki kodéranger te. Pourquoi? So olobi ke ndako na ngai eza en quelque sorte, bakolo Bandal bayebi oyo Bandal oyo ezolakisa, ezoreprésenter Sadam Bokolo. Omoni makambo nayebi se. Donc eza retrouvaille, tokutana ngambo ya liboso, tokutana ntina. Voilà quoi. Donc Bandal eza bien, donc edéranger te na moto oyo azala na wala moto azala na commune, non. Est-ce que chef atelier, tokokaki kozwa d'abord programme ya mouvement, parce que toza Ouais, merci. Mouvement, ndenge boyebaki, oyo elekaki déjà. Toza sikoyo na prospection, miso na biso ezotala mouvement ezokite direction Kinshasa. Donc ntango tozokóma Kinshasa, toza bongo le 13 na Shark Club. Donc toza na moment oyo, en tout cas tomanke bato ebele na Kini, donc baza na besoin na biso lisusu après baconfinement, badéconfinement oyo. Donc tosavourer ensemble na mwa moke. Chef, est ce que okoka koyebisa biso nombre ou soit ossature ya orchestre? Boza au nombre de combien ndenge boyaki? Ouais, en tout cas nakotanga na ngai te, poti baza bato nyonso bayebi ke bayebi déjà, tolobi trop, à part kaka mwa bakeni biana, baoyo bazonga baza na Kini déjà, na Kini bayebi ke baza kuna. Baoyo toza kote oyo, biso nyonso baomona biso na Kinshasa. Est ce que oyo, ah, comprendre quand même question nanga, soki na ngai nayeba effectif, eza par rapport ya calcul oyo tongai tosala ya retour na bino, c'est-à-dire tongai totala sikoyo ndenge bongai bozongela. Est ce que na nombre oyo opesi biso nde bozaleli awa, même nombre wana mpe bonga bozonga? Non, baomona biso tout, donc ose déranger te. Yo nde moto oloba déjà ke baye autant, est ce que baye nde bazongi nde bayelaki? Donc biso tu tozonga na biso. Oyo eza groupe moko eza bien structuré, eza na mwa bafaçon nango moko boye. Donc tokoloba ke groupe eza soudé depuis la nuit des temps. Oyo eza biso oyo eza, donc tozocompter déjà au moins depuis 2006. Donc groupe eza na badépart, eyaka bapoto, etambolaka babato, eza groupe oyo eza stable et puis organisé, structuré. Oyo ngai naza le souverain pontife Adele Kunyanga, le tout puissant, grand frère ya Sandra Maou. Bon. Donc wana ozo rappeler ngai sur centralisation de Paris, l'éclairage de Paris ya Jacques Congo. London. Eza kaka makambo ya basandra centralisation de Ye Paris. London. Ah ouais. Donc kasi yango wana te, eza kaka différence sandra côté wana London, centralisation de Paris. Jacques Pombo, nayebi ke ezosala vraiment bien. Sergino Munzila ya Lorraine Chika Munzila, mama finale, chef, nakoka kotika yo parce que nazozwaka mwa bamorceau moke moke, mais souci eza mwa moke par rapport ya opus moko efale obwaka na marché. Est ce que ezo évolue ndenge nini sikoyo? Ouais, merci beaucoup. Nakokaki mpe kokabwana na yo te sans que nano de l'amour eva. Amour eva a pas de problème. En tout cas, ezokende très bien, évolution eza très bien. Talaka babiso badescendant ya Géro, donc jamais bo rater. Donc évolution eza kitoko. Motema oyo ezangi amour eza lokola molimo ezangi nzoto. Eva Ntumbo komisinga errant konga siko tout okoti siko kote ya refrain yo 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 yo. Vega Zul Zuleman Picho Bongoso. Dadi Tiro wana ve na yo Agazul Zulman, yaya Kadi auti oleka ya Roland. Donc oyo nasalaka etikala lokola. Oh, Anisa ye, oh ma, yokomisanga lokola mwana moke yalelaka biscuit, bonbon, chocolat. Amour nanga ekomi elengi, yango naboyi bayiba sentiment bolingo yo, mpo nabenga chéri, mpo nabenga Pepe Chaka, mpo nabenga Papi Kas ya Didier Was, Patrik Bachelor, Aristote Masamba, Anto ultra sexy, Armela Nganga, Ara Sandra Maua. Vocal oyo na Bercy quand même emakaki yo? Ouais, emankaki nga parce que ezalaki vraiment na programme na humanisme. Mais sikoyo nini esalaki ke? Bon, en tout cas wana tozonga na biso kaka wana te. Eloko ebomaki eza facteur temps, compte tenu ya bacirculation nyonso ezalaki wana. Mais Dieu aidant, elekaki ndenge elekaki mpona biso wo déjà, parce que na CV na ngai, en tout cas marqué makasi quoi. Et puis panier ezocircule. Soki Nzambe apesi biso ntango, ayebi Nzambe déjà si atikela, ayebi ke mikolo ezoya kosepela. Tozokabwana na biso na yo. Nayebi ke mama Petronel Batafe azolanda yo mpo aza moto ayokaka bino trop quoi. Alors nalingaki quand même, ndenge tozosilisa na yo, omeka moke kotalisa bato qui est Fally Ipupa. Pourquoi Fally Ipupa? Bon, à un certain moment, na casquette ya kimusicien, bamusicien mosusu bamona yango lokola mwa étape moko boye ya guerre. Non, Fally boye, ata bayebi force na ye, bakomisa yango te na public. Mais est ce que yo okoyebisa public lelo qui est Fally Ipupa? Ouais, merci. Mpo na ngai, nabengaka ye lisusu le grand courant de la pensée de la musique congolaise. Nga nabengaka ye le grand pensée de la musique congolaise. Nakokende plus loin te, nasukaka nga kaka ke aigle. Merci. Mesdames et messieurs, c'était bien là le chef Atélé. Nous continuons toujours kotambola, toujours mon point de vue. Mais ça dit déjà bien parce que tobandi. Donc toujours un organigramme, donc tobandi na chef, to qui t'a rappelé, et ça va bien. En tout cas, chef, c'est gentil vraiment. Kitoko. Ma référence TV na yembela o, ma référence TV na yembela o, yo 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 yo. Ma référence TV na yembela o, yo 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 yo. Ma référence TV na yembela o, yo. Ma référence, ma référence, ma référence TV. Référence, oh, eh, ma référence, oh, il est ma référence, oh, TV, ma référence, oh, TV, ma référence, oh, TV. Kengama lofeka o ngoya o. Kengama lofeka o ngali yanza natambola samtadeda we. Mbetidi tapeli bodo. Ma référence TV, ma référence TV, ma référence TV. Bana bere. Basi babangi na munu, bandeko na ngai bankana, s'abonner massivement wapi? Bokota na YouTube wana, obeta kaka Ma Référence TV. Tala, zwa lisapi na yo oyo, kaka lisapi oyo mosusu te. Esika omoni bakomi s'abonner, lisapi oyo kaka dobika, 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 bongo oyo okomi mbala moko abone. Esili bongo te, tala ngonga wana ya mokelekete ezali na mopanzi ya loboko na yo ya mobali, kaka lisapi oyo dobika na ngonga wana, dobika, dobika, dobika. Yango elakisi nini? Notification ya gag, ya émission, ya télé-réalité, ya bafilme ekobanda koyela yo lokola litabisi. Ma Référence TV, chaîne ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, bafilme ya kitoko, baémission ya kitoko, batélé-réalité ya kitoko. Ma Référence TV, référence ya bamokili nyonso esika bakutana bathéâtre. Ma Référence TV, référence ya bagag. Ma Référence TV ate ekokata bango lomponje. Ma Référence TV te esimbi bango masasamba. Ma Référence TV ekangi masolo ate. Ma Référence TV nayebi te, nayebi te, nayebi te. Okoti Swede, obimi na Ma Référence. Okoti Swede, ozwi bainformation nyonso, bagage nyonso, bathéâtre nyonso, bafilme mobimba na yo, baémission ya mpake na Ma Référence TV.